Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakacha ba analyse obino bo sepela kanango. Nabi ke c'est ça et ça li baye à peu près une semaine na sali vidéo té. C'est parce que occupation, toza occupé ba para, toza ba para na na basi makambo ebele yango ezo salaka de temps en temps toza la retard par rapport à ba actualité. Mais ba makambo ona zo loba na lobeli yango déjà plus de 3 fois na kacha ba émission précédente kola ki ça danger au Isaac Kolanda fali poupa ba danger à partir ya batu oyo bazako kweya bazako kima na poto et ozo lobela marketing ya bakisi njora na poto ezala ba Vladi Tambwe ba soki ba Jael Show batu wana nyoso ba seri ya ba Sankara de Kuta seri ba kofelo midi bazoke nde poto internet ezalaki mais ba réseaux sociaux ezalaki te. Ba Sankara bazeko kene na poto ko sala promotion parce que ba tan oyo ba video cassette e ko kene na poto e ko zwa retard ba kan Sankara bazana na poto bazo sala bazo kene na ba Chateau Rouge ko sala promotion ko avertir ba population congolaise ki événement ko zala ko fi aza ko ya ko wera so na zoya ezay ko sala batu bien batu bazala activer bazala na actualité ya mboka mais lelo na ki minute yo réseaux sociaux ezo sala makamnyo za ko tambola fali abeta te batu nyoso baza okura fere abeta te batu bazo yeba mais nini nde ezo tinda fali tina na situation lelo atinda ka batu lokola ba Baki sinjora na poto, kosala nini, bazo kende ko sensibilize batu nini, bazo kende ko sensibilize banani, ifobo fungola misu. Eri nazako lo bake fali aza adanje pona makambu ya ba visa, azako riske makambu ya ngulu, oyo tomona ba siria ya ba papa wemba, eko yako kanga fali lisusu. Paske, soki fali azako sakana na gouvernement ya Macron, gouvernement o eko ya kozwa eko za latamusi ya makrote fali akozala wapi fali akosuka wapi suka ya fali après Macron eko za lana prisote après Macron fali akosuka wapi parce que soki azome mabatu na poto na kombo ya Macron bato ngope bazoko zonga kana mboka te bazako kima kana kati ya France wana soki bakimi bazako loba nini. Tomona ki Jael Show na sala ki alarme Jael Akimi na pesa ki pe ezaki ba garso misumi bale ki kombo na bango kiminga ba danseuse pe ba kimaki na lobi batu oyo ba risque ko memela fali ipupa problème fali mutu aza aigle soit disa apumbwa ka likolo atala ka makambu na musika makambu ya mike oyo azoko ka kutala te soki fali aza vraiment grand aza aigle mutu lokola kisinjora na poto akoya kusala nini marketing nini oyo kisinjora kusala na poto ba musicien kombe bazako ya na poto sa kisinjora saba marketing bazako tondisa alokirasi ya ferigola atondisi saba tu ya France ya Afrique baya Fabregas ya sali deja sold out lelo pandake batu na epe bazana na poto te oya kusala promotion batona ba comprena ke boza na posa ya batu ebele te pona kusale la bino promotion parce que marketing ezo sale malelo na ba réseaux sociaux ozala na Congo batu ya États-Unis baza kotala yo ozala na Afrique du Sud batu ya Chine baza kolanda yo c'est comme ça mais fali azako kokoka makambu wana te azolinga ko distraire population azolinga ko distraire ba nini monde ya musique ya monde ya art na kombo ya ba visa yango esika esika tozo kweya na ba problème oyo biso ba kongole tokoyoka pasi komona artiste na biso ya munene lokola fali akota prison ekoki koleka nango lelo ebongo lobby soki gouvernement mususu ebandi kosala ba triage ba kosala kotala makambo nini eze koleka po batu wana bakima encore lelo makambo kozwa mikanda na poto ekomi c'est autre chose il faut batu wana baya vraiment na lukuta moko ya kilo lukuta nini bakoya nango parce que bauti e bakota la visa oyo bakota ki nango bakoti na visa ya fali
visa ya bakambwana donc bakozala nena probleme na fali ekoza suma kambo ya mboka te parce que mutu abwa kingunda auti na Congo akoya koloba Congo mutu ekimisiye problème eza na Congo tant problème ya finance problème ya boy mais si kabino boye abone difforme bokoti na aéroport donc ba yambi bino na aéroport na kombo ya fali ipupa parce que ba visa na bino bozango ezala na fondation fali ezala nini beboye na kombo ya fali erbo kosala ba défense na bino ekozala na kombo ya fali boba misusu baza koloba bino boye na poto na ndenge kobwaka mebofuta ki ba mbongo ebele et pas ya fali ba visa wana eza ya gratuité ba makambo wana nyoso eza déjà signe parce que makamba baza koloba na réseaux sociaux et okoza la peine na mutu oyo azako sala traduction na niveau ba immigration ba yebi déjà OK ba futa ki ba mbongo po bakota ba dossier ya immigration et kendeke lelo lelo te dossier ya immigration et kendeke malembe malembe et okozwa 4 et okozwa 2 ans parce que ba lingaka ba rekote ba information nyoso oyo batu baza koloba na réseaux sociaux batu ebele bazolo bake bafuta fali ba mbongo ba batu ebele ba biba idol bateka ba mapangu batia ba nini ba pesa fali fali pou pa mbongo po baya na poto oto yoka na réseaux sociaux soki ba makambo oyo batu ya immigration bakomi koyoka yango bakomi kotiango aje babike fali azoko kotisa bazo sala ba immigration clandestin na niveau ya poto wana ekozwa fali ba, donc ako regreter makambo wana lelo ako sangisa na mbongo akongoli ba mbongo para na nasima batu wana oyeko ya lobby toyebite toko banda koloba kaka papa na Keina aza na prison papa na Marcosis aza prisonnier toko banda koloba ngo kakao mena tawe toza ko avertir toza ko pesa ba ba signe d'alarme batu lokola ba edi ba jata ba soit disant entourage ya ya fali poupa bozala ki batu ya ko protéger personne et puis kombo ya mutu lokola fali parce que soki lelo makambo ebebi edi ba jata ko kima na ina kuzonga na Congo mutu ba ko kange kozala fali mutu okende ko tele makuna ekozala fali ata soki azui ba avoka ya ndenge nini soki ekomi directement ba makambo immigration clandestin oyo baza ko nini ekopesa ye chance te ya ko s'exprimer akokota boloko ekoma trafic humain sika trafic oyo mutu lokola kisinjora aza trafic Jael Shaw trafic ba Vladi Tambwe trafic parce que basala ke pa falite ba komi ndenge baza pe ba journaliste rekonite bazaka ba youtuber ba komi ndenge nini kukende na poto na nzela ya fali objectif ezalaki nini wana tokoyoka ngo kaka batangu oyo bakukanga fali bakoche bakraka biso bakongole to banda koseka ba oyo toza ko avertir fali ifalaki azala aigle ya solo ifalaki azala mutu oyo aza kotala musika ndenge ye moko aza komibenga aigle aza hustle aza soki nini nika soki nini mara el marabiosh bakombo wana nyoso eza na tina te ba realite na tango ba realite ko kanga fali na tango ba realite ko ya ko simba ye na nzoto fali ya ko regretter parce que batu bazo kene deja ba 40 personnes oyo baza ko kima batu bazo koma plus de 40 personnes oyo baza ko kima na nani ni na kombo ya fali oyo biso tozo mona eza ba Jael eza ba Kisinjora eza ba Vladi Tambwe wana nde tozo mona mais ba realite ya ba oyo tozo mona ba oyo tozo mona te banani ba soki banani kabuya wana bango tu bakima Ibrahim na pomota ya zalaki chanteur mais ba oyo baza ba chanteur te baza pe ba effectif ya membre ya victimité bozo kima na kombo ya fali bozo kanisa nini erboza ko kima erba ko tia fali singa erba ko bengi saye na ba tribunal akende ko samba bino boko banda ko bokozala na ndaku bozo lia simule bokozala wana ti ye mutu akobanda kosufrir anyway ye deja ayebi na ye ye ayebi ke makambo oyo nyonso eza na danger e okomemele probleme un jour soki akosentir na makambo oyo soki asigne ke je mafu naza kozwa batu nanga me azala sur ke mokolo makambo ekobebela bango azala pre mpona okende kodefendre point mosusu oyo ekoki kosauve fali eza soki
Nenge makambo zalaka omoni gouvernement ya sikaye eboy ko pesa bandeko na biso na mikanda wana nde komona bakozala obligé kozonga parce que soki ozana mukana na potote ekozala sini kozala facilité mutu lokola Vladi Tambwe yaki ko sa sortir na ba idol parce que bazami bali mutu lokola nani bakisi njola aza deja mukolo ena ba misusu wana soki ozana mukana na potote okosala ndenge nini okobanda kolala wapi okobanda okomela bango pasi na sans wana nde komona bakozonga me soki kaka gouvernement mususu ezui soki gouvernement mususu ezui fali fois a la pre aza la pe prida parce que tout peut se bouleverser tout peut arriver catastrophe kikoya yezala ya bien ezala ya mabe donc ekoki ko komela fali azala prida azala pe pre na makambo nyonso asala ki parce que balobaka tous ces pays ici ba est-ce que oyo eza ba payement o fali déjà aza ko futa ma a partir ba makambo asala batu tozomona ba bouleversement na ba position nyonso bande konanga bondi melanga fali aza a danger bande konanga bozwa likambo oyo o sérieux fali aza a danger batu oyo fali achaki pemeni na bango na ye batu oyo fali apesaki confiance fali ayebaki ko tamizete kisi njora alongwe epai ya batu ebele batu basalisa ye ba mema ye ba poto ba ericho tanabe mais afuta bango monnaie de singe ce qui est plus grave fali ayebaki mais asali yango na ko parce que ayebi ke quelque chose eza sima wana mukole ko kanga ye fali otoko regrette biso ba congolais mais en tout cas eloko nga na yebi oza okura na makambo oyo nyonso oyebi ke makambo oyo ekomemelope ba problème mais o asime yango ngamzu na bino Gilmas na sali kaka point de vue nanga point nanga ya ko analyser makambo oyo isoleka na réseaux sociaux. En tout cas, tous continuer très très bientôt na émission misusu ou à cause plan émission, ko bossa na te ko zapete tia ba moi like na yo, commenter ce commentaire eza et puis so na nous abonner te, o s'abonner. Tokutani kala mingi te na kati émission misusu. À plus.